merci pour le lobanayo, la combo de Jésus-Christ. Amen. Fanda bete la zema. Amen. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Now you go to Nabi. Bonne année. Bonne année. Amen. Bano bayemba gi balegi pona oyemba. Ole ga pona oyemba. Bano bayemba gi wa lega pona oyemba. Nabi bando oyemba chaque dimanche kabo. Bali ga pona oyemba. Bano bayemba gi wa bali ga pona oyemba. Bongusa ba kitu wanazungumza ba kitu musuma sipo. Siona mboka na bule, siona mboka na zambe, etongami na mabanga, na motu ya oyo ya zambe. Siona mboka na bule, siona mboka na zambe. Siona mboka na bule, siona mboka na zambe. Etongami na mabanga ya motu ya oyo ya zambe. Sepela na Yesu, gainare lisiona, engela siona, nako sepela na Yesu. Zambe ozali malamu, pona biso batwa mokili, obongisi mboka siona, pona biso tozala kuna. Ozali malamu, pona biso batwa mokili, obongisi mboka siona, pona biso tozala kuna. Kulengela siona, nako sepela na Yesu. Gainare lisiona, kulengela siona, nako sepela na Yesu. Tokokota na tango Yesu akozonga kozwa biso. Na bongelu na ye ya kembo oyo eza na suka te. Tokokota na tango Yesu akozonga kozwa biso. Na bongelu na ye ya kembo oyo eza na suka te. Gainare lisiona, engela siona, nako sepela na Yesu. Gainare lisiona, nanakanisi siona, nako engela siona, nako sepela na Yesu. Amen. Oyembia. Nabi bando yemba kabo. Et chaque 9h, chaque 7h30, on est dans la rencontre de la Baba. Chaque dimanche, vous avez. Vous êtes dans Bango, vous êtes dans Bango. Vous avez 9, 8h, 7h30 à 9h. Amen. Bandeko nyonso wana aozaka ye moko te. Aba blandi nyonso ba ozala ba programme wana. Na vie ozala wana. Alors déjà. Okasate koya lita. Okomiye ba déjà dit na oloba. Na 17h30 programme na bango ba. Olakisa bango côté ya bana na mike. Ekodi ekandi na 2020. Je crois que là. Mais moi, nous avons un programme. Azawa,
bato yimba azati mima mwana na yo mima bana na bino na kati ya programme vous avez déjà tongo faut apprendre bango discipline wana ya kosala musala ya koyembela nzambe ya bana ebandi bongo 7h30 programme na bango bani bongisa bana na yo balamboka na batongo bamesana kwa na programme wana ya ekodi mpe na kati ekodi bandi barépétition na bandosala bando répété wana bazoyemba wana ozolakisa bango makambo nzambe ya programme wana obozoyemba me fo kovalorize yango fo kofungula mingongo tala bato bayemba te me na kati ya koyemba nde mingongo ezali su kitoko na kati ya korépété la répétition est la mère de la science hein? Donc en le faisant bato baomesana bato babanda koyemba mpe makati babanda mpe kaka bongo mpe nsima bamata eloko eza important linga nde mosala ozosala soki olingi yango nzambe akoakompagne yo mais soki olingi te moye nzambe akompagne eza te. Donc tu dois, premièrement, tu dois aimer ça. Et deux, tu dois montrer ta volonté. Nakate logwana. Et puis nzamba au soutenir yo. Mais ceux qui yo l'ingite, ndesi que ça faut logwana. Ata ko modérer, va dire bando modérer pe bien té. Mais après on va dire ko modérer moi bien. Donc moi début na bango ezaki puis moi pas problème. Mais après on sentit que plus ça là, plus modération na bango ils ont s'améliorer. Donc c'est déjà positivement. Année bandi, année monsieur leki. Année leki. Mais yo, au lekite. Année sili, mais yo, au silite. Année bandi, mais yo zali, ozo continuer. Ozaki na bomol, na ne leki, na notre côté, ozape na bomol. C'est-à-dire que yo, ozo continuer à vivre. Histoire, il a passé, c'est comme il passait. Le colaton pour le Thomas pour le dit, je cours vers un but, vers la vocation céleste. Je cours avec un but. Ozana but, ozakinango. O sala kite na 2000 eleki, mais na 2000 oyo, o salango. Volonté ozangaki na ne eleki, mais na ne oyo ozangango te. Na année oyo bako exercer la bonne volonté. Kolinga to bandane na kata barita. Koko risque tout son peu kabo. Nengo bandeli, courage au bandeli et ko déterminer aussi ça. Wana foyeba. Wana foyeba. Premier pas na yo ya course c'est de jouer rôle. Parce que tout ça le quoi deuxième jour, dans le jour de la création. Le premier Dieu créa et deuxième jour Dieu continue à créer. C'est que le deuxième jour nous avons été là. Bon, on entend ma cambona zima. Non, le temps c'est le temps. L'habitat est à temps. Il y a pas constat de la temps. On s'en va offrir yo. Pour les avis na yo. Et ça, on doit vivre pour la bâtiment boité. Mais on doit vivre pour l'ensemble. Le quoi m'a comme si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est le Christ qui vit en moi. Donc on doit vivre pour l'ensemble. Christo a dos sala que yo bika. Christo a dos sala que yo zanabomol. Oloba. O tambola, o zanakati action, o telemandengo telemi, o bondelandengo bondeli. Bien-aimé dans le Seigneur, comme ma année on a distraction té, comme ma année on a nakati ma sécurité, landa, comme ma année on a ma sécurité, na onda ma opesa yo, ma bonfond badi bateau de grâce, comme mon nakati ma sécurité. L'un la néo leki, au droit qui bon, mais qu'on peut sa dignité, au vente action de grâce. Au kotala, pendant aussi 6 années, au kutela bakamandeni, au longi pendeni, avant de notala batumsus, mitana yomoko, qu'est-ce que toi tu as fait? Le quoi ma comme avant le longo na listo muninga, banda ko longo na no na listo na yo. Donc mitala na na kacha néo aussi. Au droit qui ndeni, est-ce que tala qui plus subatu? O mitala kite, o tala ki ba défaut na yote, o tala ki ba erreur na yote, o tala ki ba situation na yote, o eba ki nini te ko sala, o nzamba sela ki o sala la yi. L'un mona ki plus, ba tu de toba, ko akize ba tu, ko lobelele msuba, mais yo moko mitala ki pete.
Te soba tu ne zali te eza papa, eza mama, eza mobali, eza koko, eza prof, eza ba ta famille, eza ba bokilo, ba semeki. Eza ba mi pe ba connaissance. Ba ngonde ba distrait ngai. Politique wana ezaka na den elukela bango ba problème. Omoni politique wana soba tu nomi ke eza ye, eza ngate, mais c'est elle, mais c'est lui. Mais en vitalité, que ozaki responsable makambo ebele. Na linyo na noto koti zonga na mutu nde ba mutu baluba wana. Zonga na mutu zonga na. Ko kasate ke makambo nyuso yaga na bia bato eza volonté nzambe te. Elobita ke nzambe ne mutalinge ya, eza makambo su diable ne mutalingake ya. Mais le quoi nzambe permet, adana makambo permetaka. Na makambo su ba permetaka te ezali. Parce que Bible que l'autre côté côté la maçon qui ça va passer de la terre. Donc et l'autre nous c'est ça la maca. Donc ça va passer ça de là. Yonde sani. Au sosola. Hein? Na linyo sosola. Pe lo mona kati ya distraction. Tala ba combat nyoso kuteno na katane. O esili. Tala osala kini ni pour lomba. Qu'est-ce que tu avais fait? Et si quelqu'un nous a qui distrait, et l'on dit ça, na yo, yoki mosalité. Oyoki on néglige na yo. Oyoki olali no pongi na nda. Oyoki obimi na yo. Oyoki na yo aucun congé. Obando ko c'est la patron. Obando ko c'est la tutelle. Qu'est-ce que toi tu avais fait? Tant prière to sala mayo fali no nanda ko se lokote. O le yo oluka batu yo zo linga batu ba o le oluka bandimi yo lingi bandi ba oluka kayo. Ozomo na vice versa. Batu bato kima mikumba na bango. Ti abie tate eza pona pasta. Eza pona me pasta. Eza pona bango. Na fana na ngai. Est-ce que vous avez conseil boni ba pesi yo oyo yokaki te oyokaki mate aboni bate yo na no esili etile kyo tomboka oyoka osale nango okimi église okanga osala kini eza kuna likota ndo ya prier solution te kolala te lala sala boni obanduza na betanso ande Obando rizuri ndeni. Obonde ni banda minuti 4 obando sidika. Obona bato chokove, bato kanga yo, bato nyokola yo, o mesala bongo te, me bato forso na prière bongo, et c'est pour le bénin moutounoni. Na moutema no c'est pour le bleu. Est-ce que ba kete isa bien? Ngali nga prière, mais moutema bon ba bato ba lembaki na bango, olatika bato ba lala, ba prière belé, hein? Neti akanela ki batu tofana te ongomba makengenge tofana te ongomba luzizi tofana te ongomba makapi tofana te prier à 4 jours sans repos nyonso wana ezali kolobela nini est-ce que nde bando tindo bondela na bando luka okufa bando lukotani kubika. Il y a des fois comme il y a comme la balusu problème du baku. Na botiko ndo zo modéré tano comme modéré modéré. Tano comme modéré bien. Ozalaka na ngote. Et là si mon côté qui mais au côté penda mo bimbate. C'est le côté mo bimba. Tant vous êtes soit comme on a qui yo mi pesi penda mo tema mo bimba. Il va t'utiliser. Amen. Mais ton côté penda mo bimbate. Hésitation kozala. Ego molimo alobeli ego tena molimo te. Ezanga moko. Olotelo moko tia but. Na mona ezanga ngai. Na mona ezanga kwa na liaki fufu ebele. Fufu na lata na liaki ebele ememeli nga ndoto. Na makabo kutana nango olelaki te ebele
obungitaki kondima to batelaki kondima na yo. Amen. Ozaki na loyenge, ozaki na distraction, obando sa ba dépense inutile, on contrôlaki te, fotala be, eloko nyonso na lobano wana. Parce que tobandi anesika, metala na nango oyo bandi. Nalingi totala no na kitalatala, na rétroviseur, na oyo pasaki comment tu as mené ta vie. Ndeni omemi vie na yo. Ozaki mutu makasi, bapelizaki yo kolata mabe, oyokaki te, to osilikaki, to okimaki église. Nyonso wana. Conseil nyonso opesaki, yo oyokaki to oyokaki te. Conseil nyonso opesaki ke mwana nzambe fo atambola boye. Mwana nzambe alobaka boye. Église eza kaba soda te. Église eza ndako ya nzambe. Esika bato bayokaka parole, esika bato bayaka mpona kokambolama, yo osalaki nini? Ntango bapekisaki yo péché, oyokaki to oyokaki te. Ntango totiaki ke fo koluka kobulisama, yo oyokaki to oyokaki te. Est-ce que ma réponse nyonso opesaki ntango ozali komonana te ezalaki baréponse ya lokuta to ya solo? Amen. Amen. Bafoti nyonso opesaki mobali no nyonso ezalaki na raison to yoko ozali na faute mokozelaka mobali na yo. Lemso alobi eloko te ote papa to amonaka te fo nalalaka na ndako to na kefe ye kosimba te. Lemsu mutu na yo motuni ye te. Amen. Yo moko ndo bimone yo du raison mon dit papa otie liboso ndoka ba ngai te kelo prier yo tikoto kutele na baze obite baze papa loko pa zawana te to sani to yoki kaka bena mutema no omiyebi. Ozaki distrait to ozaki distrait. Il y a des femmes qui ont fait un transport qui de prière et ça qui on l'a dit. Na ninyo tala nyo esili ni le sengela ko sala o sala kite. Parce que ma kome lobi tango moto alinga sala bolabu asalite ya tsubu kite. Malamu o nyo sunzamba zote la yo sala o yo sala kite. Nini? Nde ba msuba baka nini? Nde nini? Hein? Oyokaki nini sengelo sale na nzambe mo salite. Ozali na ba possibilité ya kosala. Ona osala ngolobi, na osala ngolobi. Si malobi blocage ye, ozali ninga ngoloba. Na osala lobi, na okoma lobi, na osombe l'église eloko lobi. Mais là nous ozali na mbongwana, ozo hésiter. Plus ozo hésiter, oyebite bitumbe ko ya lobi. Oyebite. Te ngana kosomba kiti, ngana kosomba boye, na kosomba rideau, na kosomba micro, na kosomba eloko boye, na kosala boye. Lem suba kamsuza matide ko salela pase eloko. Mais yo sani. Obeti yango kara. Siko tango obeti kara. Or nzambe ezengaki yo kanisa nzambe leloko wana nzambe oyebisa ngana sala boye, na sali. Okoti kanga boye ndenge. Siko yo za la référence te. Na yesu ko zali. O ba finga nga batonga na yo na yaki prière te. Na ko tongo na bango, na makamu na bango. Etali nzambe nani? Etali nzambe nani? O ba pesa nga kanga tona na kana na ka prière te. Ota mutali boto oto akanda te, ota mutali boto osinga te. Kutu makomo bisoko yoki kanda. Osali soki kanda elio olala na mote. Koza? Amen. Ola na makamtolobi no? Koyeba. Totali na lingala lokwa makomi lobi. Na proverbe 16:3 pesa misala na yo nyonso epa na yawe pe makambo na yo oyo okanaka ekosala. Amen. Pesa misala na yo. Recommande tes œuvres à l'Éternel.
Mets à lui ta confiance et il agira. Mets à l'Éternel. Pesa epai na Yahweh misala na yo. Pesa epai na Yahweh kotanga na yo. Classe na yo. Pesa epai na Nzambe ba projet na yo. Pesa epai na Nzambe ba faire oyo tokana kosala. To ba faire oyo salaka. To ba voyage na yo. Pesa epai na Nzambe. Misala maboko na yo. Pesa epai na Nzambe. Quand bato bazoli kosala makambo na ndenge na bango batiki Nzambe na nsima ntango eko komplike nde bato bazonga epai na Nzambe. Pesa epai na Nzambe misala na yo makambo na yo. Nzambe alongisaka bayengebene aolongisaka. Pesa epai na Nzambe makambo na yo nyonso. Ifo topesa epai na Nzambe. Pesa mubali no na maboko na Nzambe. Pesa mwasi na wana na maboko na Nzambe. Pesa motema na maboko ya Nzambe. Nzambe ayebaka mitema na bato akosokipe. Akosala quelque chose. Akokokisa eza posa motema na yo. Parce que tango pesi epai na ye, c'est-à-dire que olingi azwa contrôle nango. Olingi ya kamba yango. Amen. Olingi ya kamba. Ya tambwisa makambo na yo ba programme na yo. Pesa epai na Nzambe programme na yo kofutaka ndako na fin du mois. Nzambe totiki programme kofutaka ndako na maboko na yo. Tolingi yo sala nini? Sunga biso to kwa kofutaka ngo. Sunga biso. Nzambe na sombi balo na ngai. Na tiki balo na maboko na yo. Pour bito pesa epai na misala na biso nyonso. Amen. Pesa misala na yo nyonso. Balabi misala ndambu te. Me misala na yo nyonso. Edo sala kakwanga. Tika kwanga wana na maboko ya Nzambe. Oza na rendez-vous tokende. Tika rendez-vous wana na maboko. Pesa ngo na maboko na Nzambe. Yende ebi mitema batisiko yo tokende. Yende ebi muta peta kiyombongo wana. Soka peta kiyo netansioni ya yebi. Me pesa bisolo wana na maboko na Nzambe. Po yeba na mbongo wana nini esengeli osala. Mbongo wana ezala su neba baka mabe. Asomba chokola mabe. Olingaka yaou. Asomba yaou mabe. Asomba na opir mabe. Balamo keluka opir wana ya bouteille. Soka asomba ya chasse akeluka ya bouteille. Po mbongo ye. Fo ba santili ye. Kiabaka na tatu. Na maboko na ye azaka ne loko na maboko fo batu ba sentir ye kelme tota bezo batu ba sentir bisote eloko eza important na oyo totwa olika ko accomplir vision zaki nango. Amen. Parce que dans tout soit tu montes à comme na ville na biloko ezengela somba te asombi. Amen. Na bongo transport ana ngote a comme na re est-ce que on combat c'est bongo transport te. Mais on peut pas seulement être transformé. T'as vu le bébé d'ailleurs. Ça dit qu'il y a d'autres som Babylone on a loyenge. Si tu chopes loyenge, loyengiste. A contrôler te. Mitika na maboko na Nzambe. Nzambe kamba yo motema na yo. Makanisi na yo. Eda batu mingi bazongo na bato akambongo me basala keloko te. Me mutu zoto akambongo ta muke me so tali makambo azo réaliser ko kamwa. Yuzo akambongo milite. Me dino ko accomplir loko te. Ayebi secret ya komitika na maboko ya Nzambe. Mbongo kamba yo te me yo kamba yango. Soki mbongo bando kamba yo okosala loko te na vie. Il faut yo toi contrôle. Nzambe no d'abord a du contrôle en mbongo wana. Apesi yo maîtrise, apesi yo mayele na oyo zotwa oyeba nini esengeli osala. Na tango oyo esengeli osala. Po basala ka dépense pona kosala te. Basala ka dépense na tango esengeli. Nazak? Amen.
Est-ce que tu m'as dit la Basala kamona tam o esenge. Basala ka dépend bisala salati. Ce qui pour le moment, mbongo zanango et donc permettre au somba kitite. Bien aimé, somba biki. Mukolo ko tambongo somba kiti. Au somba, toi au duka, au sombi. C'est-à-dire que yondo to contrôler. Naza. Le but est que la bonne année maman au sombi. Soto, ngombe, nini? Soto, ngombe, mututu, ngulu, mututu, poisson, mututu, mututu, lobaka, le bate, mututu ni, mututu, ya loba mututu, yo lobaka, mututu, esi, mututu, oh le bate, mututu, kwa d'autres pas le baka, mututu, landaka mututu, bana beba oh le bate, mututu nini, mututu, oh le bate, yo le bate, mututu nini, oh bon ça, mututu, mèche, cola, pantalon, rouge à lèvres, auquel cas poulet maillot, auquel cas aucun restaurant, si vous avez un restaurant, vous avez tous les têtes. Hein? Yo mona kaba kusuna boulevard ba table makolo. Bien aimé, et dans ma cité, mongo ne transfert sexy la qui. Au katika ça masse de santé. Masse de santé ba tala mona batalo. Hein? Masse de santé na ba crayon na ba poudre. Et que ça na peste. Yo to masse de santé na peste. Mongo zali. Atoli ka pousse na moi di boto kuna. Beaucoup de gens disent na ndambo atike na masani. Akuma ndambo. Pour tu no toki bondeli tika na milukela lingambo te. Ambuteya to kotela ambuteya. Ambuteya to kaza ki mutu pese gasi dika. Pour ça tu yonga na ngebe pese na ambuteya. Dio pese na ambuteya. Ndi tuzuri ko kotela bakambo. Kana ko silika. Pour cela dalina apparaître ko batenga kim. Ambuteya. Pesa makamu na yo, misala na yo, et pas na Nzambe. Okute na fiancé, tika fiancé na maboko na Nzambe. Tika motema ne na maboko na Nzambe. Posi na ye na maboko na Nzambe. Pwaka na fasita ko pesa komo eloko. Ne tika yo loba, motema ne moko to comprendre que Nzambe na nzala. Amen. Odabra benzo lo peut-être okuta la fiancé, tolie ki kututi a comprendre que Nzambe na nzala déjà. Tolale kumuni nda tolale kutuza. Klebe soka teli na kitoko na yo. Na makambolo ba. A commission moins. Nabi moins. Tout nombre moins. On va donc soustraire. On va dire soustraction. C'est-à-dire que qui dit valeur. La dit seconde ali. On a zagaranga pe kitoko. On bien aimé. Ko betela kitoko no tolo te ye mutunda komona. Ba tunde ba komona ngo. Oh. Yo talaka nde mutakoza propre. Esili. Bakisa mafuta mulimo musana. Amen. Eloko da makasi kwa. Mafuta na ebenda. Eko benda lipamu. O kaniselo ka mutatido tera crédit telembo. La tindo na numéro wana. Kendo tambo. Wa. Saint-Jésus na lingarayo. Saint-Jésus yo umela. Ngombe ga ososo yi, ngombe yi. Zambi na kai, zamba o chanje na kai. Zamba o kapuya ba yenge bele. Atika ka bangote. Muni zamba o ngoli ka pakuti ngai, pakuti ngai ni. Pili doli na mi. Pili doli na motema wana. Ubingo ga na miso. Joga tena motema. Apakuti pili doli. Pesa makamu na onyo sepana yawe. Bitumba vina yo. Pesa na maboko wa Nzambe. Yaba yawe sabaote. Zamba bundela kabayenge beli. Ako bundela yo. Soki ni mosuza hiki kolonga te wana kala. Mena sikoyo yo kolonga.
namoni bato baye ebele moko akoti na ndako me na comprendre te tokomi ebele tobeti mutu wana parce que okomponaki te kozalaka na nzambe ozalaka na nzambe nzambe alongisaka bayenge ebele atikaka na ye nde yo te me yo kali te kozala kosala ngo na makasi na yo mpo otikelaki bitumba vi na yo te yango monike Exode 14 lobi le terrain combattant pour senge na kati ya komba ya vi ya moto mwana na nzambe oyo akoyebake yawe azalaka mpo na ye yawe wana akobundela ye mpo ozwi parole na ye opresente ye lokwa nzambe azalaka nsima parole na ye akokokisa parole na ye mpo na likambo na yo ozali akokokisa parole na ye nga na mwana mokosu na lana butuba beesprit ekoti na ndako nazwi tra na finiki baolekanga aboye nazala bamonanga te nalali na bino bozuka na bini kama na bino yawe tana makamba bato ya nga nazala beza kolala tana makamba bato ekomama na bisika ekomama sima na bikolonga na lali baluki ndaba ko permettre ti bakota na ndako baluka yo na ndenga molili baluki penza o baluki bamono te po makila moko ezobatela yo makila ya fami na yo te ya botata na yo te ya baya na yo te ya bakoko na yo te me makila ya mwana na pate oyo batiaki na esiki kosa bikuta bandako na bango akela mo batie mobandi amoni ndako na bango te asimbi bango te yo nde ndako wana o makila ezali na bina lento ya porte ya vi na yo na lento na bapoto bakila na bibakila na ndako mundeko moto tosambela mpo na ye tanto tosambela ndako bazolakisanga liboso mpota ndako na bango bapesa bango balinge moko ya rouge soit disant makila tana azobondela ndako alakisiki elamba ya rouge ebise bino bapesa bino elamba rouge namoni elamba moko ya rouge liboso alento mpota ndako na bino eza nani eza nini abio te eza ngai ma elamba te me makila ona eza molimo me eza nzoto te makila na eza molimo na bisi elongola elamba na rouge otie liboso mpota ndako na binongola mpo oyebi priere basalelaki elamba na te yango nzambe yo longola yango longola elamba na rouge longola tika kola batela yo makila ya mwana na pate tikela nzambe misala na yo nzambe alongisaka bayengebeli akolongisa yo David alobaki j'étais jeune, je vieillis, je n'ai jamais vu le juste abandonné. Po bayengebeli batielaka nzambe motema confiance assurance na bango lokola bato compter na yawe bato compter na parole na ye bato compter na nguya na ye bato compter na molimo na ye bato compter ke yawe kotika bango te e yawe atikaka bayengebeli te okokoma na ngonga moko boye bato osala nini me miracle esalamaka miracle esalamaka ebokofana bi nabete soki nakoma na neo ndeni nabete soki nakozeloka kolia neti soki nakolia nayebaki te soki nasala ndeni me nsambe aza tata na ngai asaleli nga likama azwi swe na ngai mpe natelemi na bomoi moto moko alandi ngai yango eloko tozolobela ane esili ane mosu ebandi me ane oyo tobandi komemama na kati ya distraction zala tout le temps quand programme eza apeye fais cet effort ya kozala multiplier l'effort na yo nzambe azozelo na multiplication ya effort ya présence na yo e ekozali mpango ozali Psaume 37 verset 5 sikati totanga
Recommander ton sort à l'Éternel. Mets à lui ta confiance et il agira. Et le quoi nza mafani. Ayabisi yo tela ye motema. Yo zo tele motema te. Abi mets à lui ta confiance. Tela ngai confiance. Yo sikoyo olo tele confiance. O tia confiance te. Oh, la confiance, ça fait partie de la foi. Confiance, c'est dans la carte à Kondima. Côté la table de confiance, le quoi Jérémie Lobi, et l'homme qui se confie à l'Éternel, qui met en lui sa confiance. Il est comme un arbre planté près des courants, près des eaux, et il porte des fruits. Nzete na ye kaukakate. Nzete na ye bota kambuma. C'est que nyonso atosala elonga moko boezali. Elonga ezali. Esengo ezali. Récite moko ezali. Makomolo bi o abatelaka Israël alalaka te. Nzambe abatelaka bana ne alalaka te. Nzambe alalaka te. Aza pe disrete. Akende ape congété. Mets ta confiance à lui. Côté la batute. Pour attendre ce que tu as confiance. N'est-ce qu'à premier partir le bi. Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Mais heureux l'homme qui se confie à l'Éternel. Amen. Nabi yo, autant que tu es pour utiliser sa confiance. Amen. Pour attendre tu vas boire yo, mais qu'on va boire peut-être. Amen. Ya uzaka na yo. Amen. Attends, tu es toi la maison a été. Yende nani. Asale la kabisoni. Eto liya kapana ye. Wana nzamba zota. Abi nga nzamba nazana ye. Amen. Pour ma komolobi. Amen. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Amen. Ceux qui nzamba zana yote lika. Amen. Bien aimé. Ceux qui nzamba zana yote. Armée na ye zana yote. Nzamba za muzika na yo. On a des problèmes. Amen. Mais tant que Dieu est avec toi, donc yo ko Amen. ko banza lokola bapagano te. Mais banza lokola moyenge. Amen. Mets à lui ta confiance. Yonde, tu as confiance. Et donc, Balé, il agira. Donc, si les envoie. Donc, à cause de la carte, mais il faut noter la confiance. C'est la confiance. On demande comment à d'autres Isaboula Moulaï. C'est la confiance. La tombe, la midi, la pauvre. Et la tombe Moulali, c'est la confiance. On l'a la pongi à Dieu. On l'a la paix pongi, on l'a typé bien. On l'a occupé, la qui perd. Parce que tu as confiance. Amen. Aoulé sopa aoula tisalu. Amen. Ma commune bi Salomo, malgré nyonso ya zanango, mais à la terre ko la ba folo loté. C'est qui attend soit à la terre ndengeni, mais à comment na sukate. Malgré mon naï, mais à la terre ko la ba folo loté. C'est qui à la terre ko la zambete. La confiance. C'est la zambete motema naï. Batu babota bana misantu mibale mine mitano babala pour batiela nzambe motema. Batu basundula bango babala mibalo basundula bango pe babala pour batikala na bara musu batika kuna ba bébé mais nzambe lokola batiela ki confiance atika ki bango. Atika bango. Amonisi bango longa na ye. Mutu so akotiko lo bwana sada tani o zalaka awana. Fana nani wana. Zalaka nani wana. Oh. Na bana zalaka kawa. Suka na mutani.
Suka na mwezani, expliquez nous, na salawana. Ko salawana na se na mweli kyo bani, na se. Hein? Ko salawana ni eleksiri. Tukutala kanu sima, hein? Na tuli yangu tu wangu. Ko salawana ni wana. Limbo la bien ko salawana na wana. Définir l'angle. Expliquez-vous. Autour du juste livre. Mets à lui ta confiance. Et il agira. Et là, c'est que au-delà d'un zambo à Salaka. Et le Dieu agit. Et la Bible dit, j'agis. Qui s'y opposerait? Il y a moyen sur dans Jean 5. A dit, mon père agit jusqu'à présent. Moi aussi, j'agis. Tout un texte biblique. Jean chapitre 5. Verset 17. Total. Mais Jésus leur répondu, mon père agit jusqu'à présent. Moi aussi j'agis. Mon père agit jusqu'à présent. Moi aussi j'agis. Kasi Yesu alobi na bango, Satana ngai azalaka tango nyonso, ngai pe nazalaka lokola ye. Olobi amen. Amen. Na okiote. Amen. C'est que l'obéissance la parole de Dieu. Yesu abi Satana ngai azalaka tango nyonso, ngai pe nosali. Nazalaka lokola ye. Tata zosala yoko fusali. Fonda la pena kata kosala. C'est que tata da boigoite, a feneate, a chomete, mazawa salaka. Amen. Sobo kena classe il faut sala. On dans la première de la classe, le premier de la classe. La couple nous faut dans la première. Le premier. Il faut que il faut qu'on te sente réellement que tu es la maman. Nanda Kouana. Il faut qu'on te pas sentir que yo sala. Au bout de maman koi. Papa koi. Maman alali na ya zo bateli ne zo sama nanda Kouana. Hein? Maman alali penalale la mwana. Penacha mwana loboko na kingo. Penacha lokolo na kingo. Et maintenant, pas tout ça, la faux. Hein? Moi, quand pas tout ça, je vais pas de prier. On t'a dit que tout ça, n'est pas là. Nous avons fait ça. Donc, à toi, il y a des gens qui ont prié. La vie, c'est qu'on a prié, on a prié. Où est-ce qu'on a prié? Hein? Pour que tu vois là, il faut contrôler. À la dîme. Père Azawabi. Père Azola, la dîme. Hein? Donc, à la limite, on a les maillots gâtés. Il est bien aimé, faut le bouger. Qu'est-ce que on a la qui est. À la limite, c'est là que les gars vont me dire, c'est là qui est classique. Oui, ma guitare. Hein? Ou éviter. Ce qu'on a tel ami jamais dans la vie, on a d'abord dans la bonne. Ils ont dit qu'il y a des psychologie dans les tout là. Oh, à mon avis, ils ont regardé beaucoup. Et ça, la mélodie. T'as la façon de vouloir. T'as la façon de vouloir. Ils ont compris. Mon père agit jusqu'à présent. Moi aussi. Misala. Abia tosala kino lelo. Azala kanga pe na tosala. Yo pe fo sala. Elongo na Nzambe. Fo o agir.
Il faut na kati action. C'est de l'autre opérationnel. Osonga simate moki liboso. Amen. Et yango neza na mutuya. Va de l'avant. Allez c'est bandaki. Et tu as deuxième jour. Toto te dit allez on a beaucoup comme ça. Toto ti kane on a beaucoup comme ça. Que zamba za biso. Zamba chambisa. Amen. Amen. Oda zambera elonga.